Pasteur beta sete po ete toleka. Nalingi nabeta sete na etali elamba topesa ye verset tobaki Saul ntango asali alliance na David alatisaki David eh, elamba na ye pour dire que kobanda lelo yo na nga tokomi mutu moko donc elamba ya mutu eza bongo so tuni bato bavanda na mboka bayebi so meme ekolo mosusu baza bayebi soki baza eza mwasi na mobali ndenge aza na malekisa boye soki nga nakufi eke azokende pesa sango na mboka na biso soit azo ekunda nga na ndenge ya coutume fo bazwa elamba na nga manzaka na nga suki na nga euh, mingi bilamba kati ya o yango mpenza bachangeaka te elamba banzaka suki bakende yango mpe na baki na motuka wana basenga permission. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareth, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kante elobi kolapia mapapu masopi mafuta tokokisitana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi. Bonjour et shalom chez vous, peuple de Dieu, amoureux et amoureuses de la parole, aussi de le Nazaréen, nous vous aimons beaucoup. De l'amour du Christ et bienvenue chez vous, chez nous, chez le Nazaréen, la chaîne qui vous édifie avec la princesse de l'éternel, Maman Tiffany Moka. Dans cette émission Table Sainte, une émission que nous recevons des hommes de Dieu autour de sujets importants, aussi très capital. Croyez-moi que je suis avec le berger Guelor. C'est mon invité spécial du jour autour de l'actualité aussi de sujets importants. Boyebi qui a le marché de la nuit, Wendy Aboutou. Mais il est là sur ce plateau. Avant de lui dire un bonjour, j'aimerais rentrer, retourner à la régie, prendre l'élément pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. Et on se retrouve tout juste après. Régie, donne-nous un élément. Na se ya makolo na yo, loyembo yango yo na ye koye na se ya présence na yo, mélodie ya loyembo na nga. Ata milele, ata milele, ata milele. Est-ce que tu peux lever tes mains? Commence à adorer Jésus. Saluez la présence de celui qui est descendu ce soir. La Bible me dit, pendant que vous allez lever le Fils de l'homme, vous saurez qui il est. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci le roi de rois, le Seigneur des seigneurs. Alléluia, alléluia. Attends Mylène, attends, attends, attends Mylène. Bon retour sur ce plateau, c'est Cantique a fait plaisir énorme à maman Lauriane Labala et papa Guy Labala depuis l'Afrique du Sud, à Marlène Mbouyi, aussi aux enfants, hein, là je pense à Tiffany Labala Zoé, que Dieu te bénisse. Et c'est Cantique a fait plaisir énorme à ma sœur Ndeko de moi, Nekap depuis les Issa et Flantinga depuis Lubumbashi, hein, la magistrate, que le Seigneur te bénisse. Ça fait plaisir énorme à ma fille Shekina, Shekina depuis la France, que Dieu te bénisse. Pourquoi pas à Dada Ndimbu, Papa Ndimbu, Claude, que Dieu vous bénisse. Pourquoi pas aussi à ceux-là qui nous aiment. Na bato balinga biso te. Topesi bino ba big salutations, Papa Guelor, shalom, bonjour. Shalom, bonjour, Maman Tiffany. Bonne santé. Oui, Nzambe osala ngolu, tozala ngolu ya Nzambe. Gloire à l'agneau. Pesano bandeko bakolanda yo mbote, pe yebisa bango ke ezali nde yo moto olobelaka marché de l'année. Voilà, ezali ngai napesi mbote na banyonso bazolanda biso, napesi mbote na bana ya Capernaum Church nyonso na États-Unis na oyo baza na Angola awa na Kinshasa, napesi mbote na mon père spirituel Roger Nzala Lemba le pasteur, révérend Moïse Udidi, napesi mbote na famille Lubanza Dio Mavuidi, bino nyonso mbote, et je n'oublie pas ma femme Laetitia Mouchia. Bongo na souhaité joyeux anniversaire na tantine na bana, tantine Louange Mukeba, joyeux anniversaire. Merci beaucoup papa Gelo, tokutani susu na mokolo ya lelo. Mingi mingi ya koloba ezali que actualité tokoki kobunga yango te, yo mpo oza mari obala lopete na mosapi elongwe déjà ezali. Voilà, ndeko na yo pasteur Mike oyo azolinga abeta stade na ye kala mingi te, oyebi ke soki mwasi abi atya yo dérangement ezalaka kwa liyandi na lokolo kotambola te mokusa ye moko eswa ye mosala mokusa. Mama Peniel alalaki pongi mais azongi su na lokolo ya papa Mike. Balo ezalaka elengi so eza na makolo ya joueur abeta yango dada, mais bolingo ezalaka mpasi so ekomi koswa, ekomaka lokola sapato ezangi lokolo na yo liyandi ekosala mokusa mpasi okoyeba te napanja to nalongola. Donc mama Peniel asazongi oza moto oza moto internet okolanda yango réaction na yo. Merci mama, omoni ezosala pasi, ezosala pasi na makambo basala Nzambe, surtout na mabala. Mais nalingi nazonga na ebandeli. Est-ce que oyebi ke rumeur moko ebimaka pasteur Mike Kalambay atiki basi nyonso azalaki na bango awa, akebala mwasi na États-Unis. Wana va bala ti wana nazokende wana rumeur ebima bongo, atiki basi bazalaki na ye, akebala mwasi na États-Unis. Vaut mieux un diable qu'on connaît qu'un ange qui t'apparut. Cela veut dire il n'y avait pas une préparation ya mariage wana. Soit bayebana bien te, na babilo mwa bongo. Mais ntango mosusu ezalaki par rapport à par rapport, mpe naza leader, nakoki kobala te, c'est ce qui est fait comme ça. Yango moni mpe nakozonga basala ndenge mingi baodivorce mpo ya nini? Abali mwasi ndenge nabali mwa mushi ya boye na faiblesse. Mama nayebisa nga asala 4 ans à l'église. Nabali mwasi na faiblesse, ntango obali ye na bolingo, mais ntango okomi na mbongo, mbongo okomi kwa mbongo, okomi envie, omoni mama ti famille, omoni sikoyo bawa kitoko, omoni sikoyo bawa kitoko. Or oza mpe na makoki, bolimbisa nga, monsieur moko ememi ayembaka nzembo moko ya nzinzi, je crois oyebi yango. Oza mpe na makoki ya kokomisa mwasi na yo na ndenge yo ozolingela. Donc c'est pourquoi bolingo faut bana bien. Mais la question na nga kolanda mama Peniel na mituna, est-ce que azalaka chrétien chrétien na solo? Te arépondre na question na bibo tika kotia chrétien boyoka sango te, ayebisa bino ye azala mama pasteur, aza andimaka Yesu Masiya ke aza Nzambe, akonfesaka Jésus Christ, mais ayebisa bino te ke ye aza pasteur. Ye abima jamais na kombo ya ki pasteur, mpe abima jamais ayebisa bino ke ye azalaka soki mpe Christ sœur ya Christ yango ya ndenge nini te. Ayekoli komela diamba na ndako ya pasteur, disons cigarette na ndako ya pasteur Mike, asemaka mobele oyo eza ya mabe na ndako ya pasteur. Ayebisa bino te kaka pasteur, bolongoli déjà kota na ma pasteur te. Et l'autre chapitre 2, Bible elobi un homme de la maison de Lévi a pris pour femme une fille de la famille de Lévi. Cela veut dire ndenge naza mosala Nzambe, il faut nabala mpe moto aza na makambo ya Nzambe. Ozo comprendre? Il faut nabala mpe moto aza na makambo ya Nzambe po na mosala Nzambe nakoki retraite na sœur na ba sœur. Soki mwasi na nga aza na makambo wana te, omona ma pasteur ekolo ya bilamba. Omoni erreur ya kolinga moto aza, il fallait na niveau pasteur Mike aza, eza erreur esalemi. Même baoyo batikali ba pasteur Moïse na babali te, baza ebele, camarade na nga mpe prophète mpe babali te, baza ebele. Babeso mpe. Voilà, na babino. Soki mobali to mwasi a se présenter liboso na yo, il faut yeba. Mama, kanga verset wana, komona na agenda na yo. Exode 2:1, un homme de la maison de Lévi. Kutu moto ayemba, oyebi oyebi ya nature na verset nini tel tel. Moto ayemba mwasi ya mongala pese mobali ya mongala, mwasi ya libongo pese. Cela veut dire yo oza mosala Nzambe, zwa mpe moto aza na ligne wana. Raison pour laquelle lelo mama Peniel toyebaka amwana pasteur, lelo ekomi kaka mosala Nzambe te. Donc c'est plus bizarre. Il a fallu pasteur Bank abala na moto mpe aza du domaine parce que eza mpe malamu neti ngai na mosala Nzambe. Il y a des fois boye je suis neti lobi nazongi cassé, nayesi mwasi nanga kamba prière, bongo soki nabalaki mwasi oyo kamba prière ebongo ngai nabandi mpe kolinda nde ye azosambela, nasutuki boye tosambela. Là je suis clair et sincère. Mais soki sikoyo obali mwasi aza donc erreur liboso yango wana pasteur Mike asali choix par rapport ta mosusu lokola azalaki deja célèbre amonaka boye il a fallu abala mwasi moko boye lokola bato nyonso te. C'est ce qui est yango na première erreur. Mais deuxième erreur eza nini? Eza makambo ya bolingo wana nayebi te soki eza na conseil, mais ngai na kopréféré pasteur Mike, mama Peniel, je crois boza na bavideo ya mariage na bino avant bobanda koréagir na biloko wana nyonso na bareseau sociaux, bosala babele tozwa bambongo, boyeba ke bozala na image ya feti wana. Tala yango nanu bosalaki ndenge nini, elekaki ndenge nini, et après ekopermettre ke oyeba moto oyo nalingi asala boye. Et puis toza baafricain, toza bacongolais, bana baza na kati. En attendant eza mpe cope mobali asalaka, donc azoservi nzambe mpe mosala na ye ntango ezosala ngo baya na conseil te, eza contre campagne. Et puis de deux, mama, tobosana te ke baconseil na bango yango mpe ekomi lokola polémique ya stade. Pasteur Mike, pasteur Moïse, eza na bato ta mosusu. Pasteur Moïse atindi ye te, mais abika biso fo tokweyisa Mike mpo ya biso esala nini, emata. Ntango pasteur Moïse ayebi yango te, nde bako kolamusa su mama Peniel to mpe bako koutiliser d'une manière ou d'une autre. Mais ya nyonso wana, bosala babese, bosala nyonso mpo ezala bavie, yeba ke aza mobali azalaki na yo, abotisi yo mpe bana. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup. Mais ntango yo okoyoka neti nde tolandi na etando boye ke namelaka masanga na ndako ya papa Peniel, na ndako ya papa Mike, namelaka eloko boye ya mabe, bino bokoloba na ndako ya moto bobengi pasteur, ekosone ndeni? Comment peut-on expliquer cela? Mama, nauti oloba eloko ya mibale. Omoni ntango ye amelaki makambo elekelaki ye, abanda komela yango te lolenge nini, to mpe akutaki moto aza na ye amela yango, epe amela? Comment vous expliquer? Problème nani eza nini? Ntango ye amelaki, alobaki te ke nazomela. Pourquoi aye koloba yango na suka? Et qu'est-ce qui prouve ke amelaki? Tondima ndenge omoni Kinshasa, bato baa plus na babase namelaki mpo aintimide bato wana. En tout cas, mama Peniel, pasteur Mike, hormis libala na bino, a mosala bazala na deux casquettes neti bino bobali bamama pasteur, basi babali basala Nzambe. Mosala Nzambe aa na deux casquettes, aa na casquette ya mosali, ape na casquette ya mobali. Alors ntango ozosala biloko, surtout ezobebisa mosala ya Nzambe, cette fois là c'est le Seigneur qui va te charger de toi. Comprendre eza na sens wana. Nzambe akobeta mpe mape. Oui, parce que soki conseil là, c'est pour la gloire de Dieu et que ye azosala contre campagne yango. Ntango soki mosu akola mpe conseil bongo motema, alors soki asala contre campagne yango, bato bazobunga, ye nde aza auteur ya destruction ya bato. Donc Nzambe azofrappe na biloko wana. Mais ndenge explique, ye azoréclame bana, azosolana na bana te depuis mois d'octobre. Comment bokoki mpe kota boza mpe na po mwana? Oui, mwana azalaka ya papa te, aza mpe ya mama. Mais comment bana bakomi pa papa, mais papa azolinga mpe kopesa ete mpona au nom de la paix nde mpe papa Mike mpe azolinga kaka makelele ezalaka, parce que ayebi question apimela apimela, moment donné mama pene akobima na ye na toile, akoganga na ye, mais au nom de la paix. Mama, parce que même Bible va chercher la paix avec tous. Nati famille, nayebisa yo témoignage na ngai nde nabotama. Nabotami ntina age ya 17 ans, namona papa botama te. Namoni papa libotama na age ya 17 ans na cercueil, akufi. Mais lelo natangisi bana tata wana, naza bandeko na ye, nazwaka des fois na charge pour dire ke ata mwana na yo, toloba basi nene, mwa motu omelisi mabe na butu na suka na ntongo, asali aluka koti na ye d'abord un ayeba yango bazaka bana ye. Et puis bana bayo bimaka ere ya conseil pwana azela conseil esila baluka bana. Et puis ce sont des choses, eza l'arrangement familial, akoleka na internet te, azela bana. En tout cas, moi je suis pas pour pasteur Mike, mais je condamne parce que pasteur Mike, c'est un serviteur de Dieu. Hein, eloko azoboya mama Peniel adéborde te, parce que pasteur Mike a serviteur de Dieu. Omoni makambo bato baosetela, bazozwa vie, mais yebaki Nzambe moto aomona yango. Donc mais est-ce que serviteur de Dieu aza na marche moko fo atambola te, oyo esepelisa mpe bato ke bato baza kimia? Parce que lorsque tomona likambo ekweyi entre serviteur de Dieu na, parce que Peniel aza lokola mwana na ye na molimo. Mais ntango mosali na Nzambe akoluka mpe te kopesa mwana molimo kimia, omwa mpe te ke eza mpe esengo te. Mama Tiffany, j'allais dire ça. Oyebi pourquoi basango bazala na couvent? C'est parce que vie ya basango ezalaka expose te. Nazwi kaka bango. Sango faut meme na ntango ya kala toyebi 10 mètres coudé. Comprendre? Yo mosala Nzambe, nganga Nzambe na mondimi faut ozala mosika. Oyo nini mpo ba erreur ya basala Nzambe ebima te. Nzambe abetisa Moïse abi soki oyebi mposa kosala besoin, kende na zamba timbo ya libulu de peur que soyana ebima te. Pour dire quoi? Mosala Nzambe d'abord nauti oloba aza na deux casquettes, aza mutu ordinaire parce que tokotambola na nzela, tokobata na motuka, tout ça tokolia ainsi de suite, tokozwa basi ainsi de suite. Mais aza mpe mosala ya Nzambe. Mais problème sikoyo eza nini? Mosala ya Nzambe il faut azala d'abord consacré, ayebi le mal et le bien, wana toboyi te. Mais eza mpe na bato ba erreur na bango e rattrapa bango. Merci. Mosusu aza erreur na ye eza kaka toyebi grand pasteur na États-Unis, ye erreur ya bande kala na bouche banda banda bomwana ntango akomi célèbre ba utiliser mpe kaka mwasi nde akweyisa je crois oyebi kombo na otala mpe eza internet. Alors faut toyeba ke il peut être pasteur mais akozala mpe na erreur na ye neti nga na nyonso ya siliki yango nasala effort même 2 5 ans nasilikaka te mpo nga so nasiliki emo ya mabe. Mais lokola mosala Nzambe, pardon, pasteur na oyo ndenge ya mabe le diable peut profiter na faiblesse wana. C'est pourquoi un enfant de Dieu faut kosala effort faiblesse na yo ebimaka te. Comprendre? Faiblesse oyo ebimaka te, bato bayeba yango te. Yango moni po ebima te, il faut ozwa mwasi oyo aza na même ordre d'idée na yo, na même vision na yo. Nde Bible elobi ete bato moko ntango nzela mosala yokana. Yango wana meme ba ndeko oyo batikali, bosala choix te po mama wana aza na mbongo, po mwasi wana aza boye, po aza na Etats-Unis. Non! Linga ozwa mwasi oyo aza na volonte ya Nzambe. Nalandaki temoignage ya couple Buloba ndenge papa wana akutana na mwasi wana, c'est vraiment extraordinaire. Eti lelo baza ensemble, mais tala lelo. Et puis mama, j'allais souligner babala ya ba réseaux sociaux mingi eza na avantage te, et avancement te, ekende ya liboso te. Merci beaucoup papa Velo. Mais motuna na biso mosusu ezali ya koyeba bato basusu bakoloba ete ndenge olobi ala toza na temps ya stade oyo de stade ekondongana lokola olobaki na mbala eleki lokola Fally na Ferre, Ferre na Fally, ndenge tokomona mpe pasteur Moïse na pasteur Mike Kalambay ekobima lokola bongo nde bakina mpe bakoloba. Mais basusu bakoloba ke ah ndenge nini Kaka awa bawuti kokanga Muze Kindingu oyo azolobela stade ya papa Moïse Mbiye, kaka Kindingu nakobima mbala moko taya Peniel pe abimi donc bakokende ti eh eh na minute oyo moto akobalisa moninga aza te, bakokende eh eh Kindingu akangami ezokisi papa Moïse pe na part na ye abimisi Muze Kindingu abandaki kolobela ye soki pe ye pe moto abimisi nalobi te ye mais tosutuki kaka ye Muze Kindingu aza libanda. Et puis kobima muziki mingi mbala moko semaine la ka pasteur Mike pe azwi ya ye ezokende ti eh eh moto awa na stade akobangisa moninga te mpo na likambo ya stade oyo bazokende mpe na eh eh wasali po stade etonda tout est tout donc tous les coups sont permis, tous les coups moto akobikisa moninga awa aza te. Est ce que yo mpo oza de même avis koloba bato balobake derrière Peniel ya pasteur Moïse? Merci mama, na linga naloba boye. D'abord nazo minimiser Kindingu. Oyo osala makasi po stade que tout ce qui respire loue le nom de l'Éternel. Mais tout ce qui respire loue le nom de l'Éternel, mais l'adoration est réservée. Bible elobi les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Or l'esprit c'est le Saint-Esprit qui est en nous et la vérité c'est Jésus-Christ. Donc l'esprit et la vérité c'est Jésus-Christ. Alors baoyo baosala mosala ya Nzambe faut bazala ba oyo baza ya Nzambe. Ozo comprendre? Alors comment ye azala soki gaulois soki warrior, hein, totala ba internet. Azala soki gaulois, azala soki gaulois soki warrior. Aye na makambo ya bato ya Nzambe ndenge nini? Hein? Pasteur Moïse, Pasteur Mike Kalambay, sensibiliser l'église esala promotion ya stade. Mama, soki bake na apôtre Leopold, apôtre tozobeta miziki eza mpona lokumu ya Nzambe, sensibiliser bandimi. Soki apôtre Leopold alobi biso nyonso toke stade, je crois ata 80% bandimi bakozala. Bake na ACK, bake na Tous les pasteurs oyo baza na bandimi, stade ekotonda mpe na ekotonda te mpona lokumu na Nzambe. Mais toyaka na stade kuna, mposa ezaka ya bachrétien te, eza mpe mpona bashege baya. Mais mpona koatteindre bashege, faut benga mpe motu mo boye oyo bakoyoka ye facilement. Toza mposa bameli biamba baya stade ya papa Moïse, nde toloba na bakuluna boya, bokobongola mitema kaka kuna. Mpona koatteindre bameli basanga banani, faut koatteindre motu oka Mzee Kindingu mpo bayoka ye na ndenge na bango. Apôtre Paul alobi: "Quand j'étais avec eux, je me conformais comme eux." Nga nakende na kaya bani na banda koma mpe lokola bango. Donc mpo bato ya lolenge ya modèle ya baya, esenga bamzee Kindingu bazala mwa bato mpe bamela lokwa bango, balobela bango baya stade. Zela, zela. Apôtre Paul alobi akendaki, akomi lokola bango. Elingi te ke apôtre Paul utilisaki parole moko boye, akoma lokola bango te. Ye moko akende, même biso osala évangélisation na veni na bana ya nini, ezwi 1000 francs, olingi baso bagene epesi 1000 francs. Comprendre, pardon mama, yo moko mosala Nzambe, faut luka manière ya koatteindre bato wana, mais pas à utiliser bato wana. Kasi manière ya luki yango wana, parce que Mzee Kindingu aloba no ya pasteur Moïse, aosa publicité ya pasteur Moïse. Eza lokola toomona pasteur Moïse kati ya Mzee Kindingu, mpo na ntango ya bapaul bacaméra ezalaki te, babiloko wana ezalaki te. Yango mpo ye moko bandaki kokende. Soki na minute oyo makambo ekomi facile, nakoluka motu bafuti asalenga publicité, nakokende na télé, napesi motu boye areprésente nga, parle na nkombo na nga. Mama, soki aza besoin koluka bato na télé, oyo ya pasteur moïse, pasteur Mike na cité bete, bato aza ebele oyo bakoleka mpe na télé, balobeli mama oyo mosu ayemba wana, ayemba kitoko wana, mama Trina. Soki asali sensibilisation, bato baya te. Omoni wana babiloko ekomi neti ekolembisa bachrétien. Omoni basala nde baolembisa bachrétien na dossier ya baconcert wana. Alors oyo koto, oyo koto. Mais maintenant, répondre na question otuni nga par rapport ya soki pasteur moza derrière, en tout cas nga nayebi te, nayebi te mpe nandimi te. Ta mosusu ye mpe mama ene aluki asala nde bese mpe na tour na ye nde yango wana. Et puis yeba ke est-ce oyebi, elimisaka mpe to lisolo moko, Papa Wemba na Kester bakosi, Papa Wemba akufi, papa Wemba ye nyonso asusi na ye nini, bato asali baebele. Ntango mosusu mpe makambo mama pene osali bayokani kaka mpo babendaka. Bayebi ke makambo lobi wana ayemoka. Donc pasteur Mike bima mpo batiaka bato bazongisanga nsima actualité mpo stade na biso etonda, bana na biso bakolia. Nalobi ntango mosusu parce que ezali na tomeki na makasi elolo ekozala mpe, ekoki mpe kozala ke pene auto asenga pardon kala mingi te, auto koloba bolamu pasteur, mais tolali kaka tosutuka pa alamuki ayobeta so. Est ce que eza te ke bamoni ke ye nde aza elema ya publicité makasi, zwa mbongo yango oyo, zongisanga na actualité? Mama Tifani, permettre nga naloba. Natiki yo. Eza na musicien moko na mboka na biso là, vous comprenez, comme ebandi na ka aza na soki troisième génération, ozo comprendre, bato wana mpe bacomprendre. Les musiciens là, baalbum nyonso abetaka esimbaka. Même génération ya Wenge, ye aza wana. Même génération ya baoyo ya mikolo, aza wana. Oyebi seki ezali, à chaque fois kavia mpe album, faut créer conflit na moto, conflit wana ekomatisa ye. Moko yo osala communication d'ailleurs, oyebi ke na communication eza bastratégie ebele ekosala po permettre ke bato basala nini, bazala communiqué. Moto oyo azali communiqué te, tala peni afini mai, bamoko abandi kos'intéresser, bamoko abi ndako kuna ekenda concert wana, etala so bato bakoya ye moko mpe aye. C'est comme ça. Yango wana nga répondre bongo. Ekozala mpe cope na bango, mpasi bauti obongisa kaka, ekozala mpe soit cope na bango te, memanga pene esalaka po Ezali manière ya komema pierre na ye. Voilà. Mosusu pase makambo no mabe, mais pene asala l'esprit, asali yango, asala mpe l'esprit ya bien kaka po esala mpe campagne. Soit ye bango ezali baza na ignorance, ye asala ndenge ya motema mabe, nzoka ezofula moninga sale. Nzambe mpa kotya mpe loboko, eloko moko te eyaka kaka boye. Nzambe mpa koya mpe na ndenge wana mpe ka po stade etonda. Mais c'est comme ça, ezali volonté. Mais nazongi moke na likambo to olobi ke Mama wana alobi abanda komela cigarette epa pasteur po akuta pasteur aomela diamba en tout cas te akuta pasteur aomela diamba te ayaki makambo nyonso ndako ya pasteur eh, Mike. En tout cas ngai nazomona eloko eza na fondement te. Voilà, bayebaka ke wana eza na fondement te, donc c'est un peu ça. Mais mpona baconcert oyo, en tout cas pasteur Moïse, luka biso na baradio. Nayebi kopesa baradio mosusu ndambo, mais pesa baradio mosusu, tokosala sensibilisation. Pesa l'église, yaka mikiti sale ya Yesu ye moko, kende na baeglise oyo oyebi ke biso toyebeta Nzambe. Concert wana eza mpona lokumu na Nzambe, c'est non mpona base. Et puis sala mpe sensibilisation na balabala, babongo bongo, mais koutilize bainfiltre te. Moto abongwana te ntango outilize ye. Mosala Nzambe, bato asala yango mpe aza bato baza sacré. Est ce que bato baza sacré? Non, non, je ne vois pas. Donc merci. Voilà, nalandaki mwa morceau moko oyo ndeko Fally alandaki koloba ete batunaki question sur stade ya pasteur Moïse. Bandaki na kobwaka baéloge na ye pa pasteur Moïse. Alobi ke non, ye asepelaka na mama Henriette Famba, je pense, oyo akufa, ayemba Aponinga. Aponinga. Abi vraiment motu pamba bavoix oyo asepelaka Fally mpo pabi ezalaki mama na la dame. Et puis pasteur Moïse amonaki trop artiste, pas trop vraiment pasteur, mais ayokaka nde mingi musique na ye e asepela nango. Abi ke soki esali ke ye stade akozala, ye mpenza na stade akozala, osenga mpe mwa eloko moko, mwa babeta ata mwa morceau moko boye na pasteur Moïse. En tout cas na stade akozala. Awa bayebi bakobwakaka ndingu bilamba libanda. Boso sikoyo ndeko Fally aye na stade, ayemba, bosani botuka yembeli te. Elobi na wata président de la République la bayeti likambo ya kiti. Alobi ke ana tozovanda a ekomi so likambo ya kovanda na kiti oyo bakotonga ngai lisusu, bakolobaki oyo ngai nasimbi kisi. Donc président ayebi ke bakongole batongaka bato oyo mboka ndenge nini. Est ce que soki ndeko Fally aye na stade, réaction? Mama, nayebisa yo na émission oyo touti kosala fois passé. Biso à l'époque naye tobonga te makala mingi te, ba 2 3 ans naobanda mosala ndenge naoteya mpe même na babis na bawenze. Tokenda campagne na compte ya réveil na Triomphal. Werrason ayaki, ayembi "Soki tokolingana ya solo". Kobima Wera bimaki na bandimi. Olobi? Kobima Wera bima, bato alanda ye na bandimi. Donc bato bayaki wana, so bandimi, soki bandimi te, balandaka ye. Eza actualité, bopermettre na ye. Alors ndeko Fally koya na concert eza problème te, aya. Mais ntango azopesa baavis wana, ese pasteur Moïse apesi baavis ya concert ya Fally? Nayebi te. Bon, ye aza bango, biso to atire bango. Bosonga basali akoyamba ye, bosonga basali Fally ayamba Yesu mokolo wana, mabe eza te. Aya na ye ezalaka aussi ya pasteur Mike, pasteur nani, Moïse. Mais ce que j'ai aimé, pasteur Moïse aza makasi côté artistique. Aza vraiment, soki musique na ye, osentir ndenge eza musique et différent na bafrère mpe différent na nini. Donc ye na musique nanu et puis banzembo ne mpe, il a de belles chansons oyo eza mpinaki, eza mpe koédifie. Et puis ape ape bien, c'est un serviteur de Dieu. Mais mpona concert, ba bonne chance na bango mibale. Merci papa Gelon. Obetaka mingimingi masolo ya wenza butu. Na wenza butu, est ce que na babiloko neti bisika oyo ezali bapopularité, bazali population, bazali public ezali, est ce que milimo ya bato mpe bazwaka yango, milimo ya bato mpe basombaka yango, milimo ya bato mpe bayibaka yango na babisika ya bongo? Pamba te basusu bakomona ke awa tozokende Nzambe. Est ce que kozala mpe na baretombées, ata na bato baorganize concert te, mais bato mosusu bayaka na bisika bongo, ayende mpe na makambo ya Nzambe pour ke azwa milimo ya bato, asomba yango, azwa yango, ayiba yango? Mwa moto awuti concert ya Nzambe, abimi kaka boye pa accident, abi ekomi no pasteur asalaki boye, pasteur asalaki boye. Botala bato meka na koexpliquer par rapport ya wenza butu. Par rapport ya wenza butu, mama Tiffany, oyebi ke nayebisa no bana Nzambe na église, soki tovandi awa kuna, mutuka etuti pa, mutuka etuti mutu, bakendaka te, parce que ntango mutuka etuti mutu, y a des démons qui viennent. Bato baza faible, bazozwa baâme na bango. Voilà, baplace ya baévénement eza bongo. Alors baplace ya baconcert wana, problème na ngai eza ya kojuge mutu te, mais naloba yango na émission awa une fois ke soki Na Salvation Ministry, Reverend Tiffany asimba kisi. Bandeko nionso baza na kati ya eglise wana baza sous alliance na ye. Cela veut dire bien que beni mpe bakozala mais mingi mingi bakozala kaka na kati ya alliance na ye parce que ozo represente Nzambe kati na bango. Yango wana sikoyo tozongi na ba concert wana oyo ba musiciens ya Nzambe bazobeta. Soki ya solo baza ya Nzambe, c'est l'esprit de Dieu qui va contrôler. Mais n'empêche que le diable, parce que lui elobi ntango bana Nzambe bazalaki, monguna mpe asala nini? Ayaki mpe wana. Akoki koya, mais akozala na nguya te soki bazo preparer concert wana du plan spirituel. Bakozala mpe ba glisse glisse bazo preparer na ba artistique, na ba sensibilisation, na ba sponsor. Dernièrement namona pasteur Moïse na Bra Congo, nayebi te soki pasteur Mike asigne wapi mpo na concert wana. Alors soki bao preparer na jour yango qui est des, il y a des intercesseurs oyo bazokota ata mosusu na butu déjà basambeli, tokende kaka papa Dodo Kambala, ba intercesseurs balala kuna basambeli butu butu, bien que baya kosangisa mpe na ba voyous mpe baoyo bakota ba intercession mpo ekoma likambo mbongo. Hein? Mais il y avait aussi des intercesseurs l'église etindaki basambeli mpo na stade wana. Alors soki bango basali bongo bazwi contrôle ya stade, monguna aya te. Mais soki moko ya basali ya Nzambe na soit bon, moko na bi natali te, mais moko aza na ba contrat na ye ya monde Armstrong, hein? Ya monde ya molili, yeba yango ke conseil wana ezali vente ya ba âme, vente ya ba âme ekosalema wana. Et puis retombe na yango ekoya lelo te, ekoya ata mosusu après 5 ans, après 10 ans, après même 6 mois, après, après, après. Alors yango tozosenga na bana Nzambe, ntango toyoki concert wana tozokende kokumisa Nzambe, oui, nayebi te eza caractère évangélique to na caractère ya adoration, mais biso tozoprendre wana na caractère ya adoration mpo tosi toyamba Yesu, eza évangélique tosoutenir, mais ntango ozokende bondela Nzambe après osala nini, okei. Mais soki okei bongo na marché ya butu, qu'est-ce qui se passe? Soki pasteur Moïse asali alliance na mutu moko boye, soit pasteur Mike, soit ba pasteur nyonso bakobeta wana, basala alliance na bato moko ya molili, yeba yango ke bakoki kopesa ye ordre ke bato nyonso baya na concert na yo, tokolongola bango 2 ans 2 ans. Soki nayebi soki asali, bakolongola bango par exemple 2 ans 2 ans, eza possible. Mais soki asala te, eza pour la gloire de Dieu, monguna ako combattre yango. Donc c'est un peu ça. Merci beaucoup, tozo continuer à likambo tobandaki koloba autrefois oyo etali toujours marché de la nuit, tokoba na yango, tozalaki kolobela yango etali bilamba. Tozongi nsima moke, pasteur beta sete po ete toleka. Nalingi nabeta sete na etali bilamba, topesa ye verset, tobaki Saul ntango asali alliance na David, alatisaki David elamba na ye, pour dire que kobanda lelo yo na nga tokomi mutu moko. Donc elamba ya mutu eza bongo. So tuni bato bavanda na mboka bayebi, so meme ekolo mosusu baza bayebi, soki baza eza mwasi na mobali ndenge aza na malekisa boye, soki nga nakufi eke azokende epesa sango na mboka biso, soit azoekunda nga na ndenge ya coutume, fo bazwa elamba na nga, manzaka na nga, suki na nga, mingi bilamba kati ya oyo yango mpenza bachangeaka te, elamba, banzaka, suki, bakende yango mpe na baki na motuka wana basenga permission, bayebisi chauffeur ke nazokende na ebembe, comprendre. Alors basali nini? Basali bongo. Mais yango naloba makambo etali bilamba, nalobaki yango mingi parce que toza na basorte ebele. Sorte ya liboso ya bilamba oyo moto alati apesi ye, e wana toignoraka tomela, parce que tomela toza mondele alati yango, mwa moto mosusu alonde kaka lakisa na okati na bodi yango te, azwi bodi asala nini, alati, nzoka ayebi te moto wana. Oyebi ndenge tomela eutaka poto, bakabaka eza badon, don moto asala, oyebi âme, état d'âme ya moto wana te. Alors toya koloba lisusu bilamba oyo eregnaka, bilamba oyo eregne ete mikolo eza neti ndeko yango aza na nsima kamera alati Gucci wana, Gucci alati Gucci, ta mosusu derrière ces griffes il y a un esprit oyo eza kolanda par rapport ya bagriffe, eza ebele. Puis autre chose ezali bilamba mingi mpe bilamba neti bilamba ya danseuse balataka, okola danseuse balati bilamba wana ezosala promotion ya misala na bango be misala ya molili yango moko apesi leader latisa musicien. Mama ngai apesa exemple moko, tozwi bamusicien. Soki bazobeta concert, pour ne pas dire bakombo, omona balati polo ya masanga songolo, mwa litele balati yango, boye mwa alati yango po alata yango, bapesa mbongo. Comprendre? Pour dire que elamba kolata eza problème. Babila yo babima ba député nga nayaka ata mosusu ba bapolo bapesakisa na campagne, so naza na ndako, mais ntango naotambola, naotambwisa elongi na solo publicité. Donc c'est comme ça. Alors elamba, faut kobondelaka nano avant olata yango. Et puis mpona likambo etali bagriffe, vraiment kozalaka à la page te, kozalaka à la mode te. Oyo nini ebimi, nga fina bunda mama nga namona motu wana, musicien moko alati supra, oyebi musicien yango, supra kete mo erenaka molai bo ndeki na nga moko alongwa azoluka kangi somba supra Brazzaville, aye raison kapo alata. Omona esclavagisme, bato ba, surtout ba star, ntango azobima bakopesa style ya kolata. Même ba concert wana, soki eza ya Nzambe, akolata kaka veste normal na ye, mais soki eza ya moki ya makambo mosusu, omoi baimpose alata si griffe moko boye oyo oyebana eza griffe boye, eza important. Alors na marché de la nuit, bakoki koteka yo à partir elamba, bakobebisa mpe à partir ya elamba. Ndenge natuna, na kati ya marché de la nuit, bamodeliste, place na bango ezalaka nini? Pamba te na bamannequin, bamannequin, okomona motu kaka mpo alata elamba, mais otabi ayebani alataka elamba. Bon, so elamba ekoti na nzoto na ye, donc ezwi valeur. Donc nzoto na ye ezokoapesa attirance, parce que bato nyonso bakomi kaka na posa basomba, bazala nango. Nakopesa neti ndeko na biso Didi Stone, asa parmi ba modèle, disons bamannequin oyo soki alati, ozomona bato te nzoto mpenza. Donc attire motu nyonso, alati kitoko, nyonso alinga azala na page. Azali na marché de la nuit, place ya bamodeliste ezalaka nini, oyo bango bayebanaka mpona elamba ekotaka na nzoto na bango? Merci nanga Tiffany. Nde kotali kombo ya motu, mais nake na kombo ya motu te. Rôle ya mannequin spirituellement ezali séduction. Ils sont là pour séduire les gens. Donc rôle na bango yango wana, baza wana mpona koséduire bato. Nga oza kosalaka yango te, mais baséduire yo. Alors lui, il vient pour séduire. Alors ya babiloko ya nzoto bazala yango, oyo eza ke soki alata te elamba mabe, mama yebi yango so, omoni alati bongo, ye olati yango boye, esimbi yo te. Mais il était venu pour vous séduire, osepela na elamba wana, osala nini, yo olata yango, après bango bazwa mbongo, yo oyeba mbongo. Mais eza na bacontrat mosusu, eza mpe spirituel, parce que bamannequin baza ebele. Pourquoi bazwi kaka o wana? Moni, c'est comme ça. Et puis bato aza mpe ya taille, ntango soki centre bazwi ya taille na ya kitoko, baza ebele mpo bazwi baye nini. Eza concours. Omoni, na concours, moto na motu, tous les coups est permis. Motu ndaya, ngai il faut nakota ba maison po ngai asala nini ya ngai endimama. Donc c'est un peu ça. Bamannequin bango bakopela na bamaison, et puis ntango bazosala bacollaboration wana, maison akopesa, akoimpose baloi na ye, ye akopesa baloi na ye, eza management mobimba. Mais na monde ya molili, baza déjà na ba esprit. D'abord, est ce que oyebi ke neti babiloko oyo kotia bamaquillage na actuel monde, source yango ezala na Londres? Or Londres toyebi bamake-up. Comprendre, source nango mingi ezali na Londres, parce que toyebi eza, c'est un esprit de Jézabel. Comprendre? Parce que moto mosusu oyo boye, mama nga kutana fi moko, la patronne na Facebook, namoni yende ye nde nayebisanga: "Bonjour, oza minanga minanga wapi?" Oyo na Facebook okoma nani? Apesa kombo, abeti, natali foto, natali, tali foto, natali, natali foto, natali, naseki. Donc deux personnes différentes. Biloko wana ezala juste pour attirer les gens na séduction. Nde basala yango mpo bato bapewa, bato balobake te Nzambe asalanga mabe. Mpo nazala kitoko, il faut napakola, il faut nalata boye, il faut nazala boye. Non, or bino olobi Yesu azalaki ni beauté ni éclat pour attirer. Mais biso lelo tolingi apparence. Il y a aussi les pasteurs, nga pasteur moko, pour ne pas citer son nom, alinga alata elamba deux fois te, mais namoni elamba moko deux fois. Nata kongo te, bato bayebi, alobako na TV ke nga waseba na confirme mise moko, nga alata elamba deux fois, elamba moko deux fois te. Mais namoni elamba moko alata na publication, mais namoni osala nzembo oyo ya campagne. Osele pasteur akosi biso. Na biso aza mibale. Mama. Eyebana bilamba mibale ndeko. Est-ce que monde ya butu mpe elivra bilamba na monde physique? Na bilamba tuna. Est-ce que couture ya butu mpe ekota mpe tomi bilamba, tomi bilamba elivra yango, etindi mpena bokotisa yango na mokili physique? Est-ce que ekosala? Oui, ezalaka. Napesaki bino exemple la fois passée que mwana moko na delivraka na 2017 ou 16, ayebisi nga: "Papa, nga azalaki soda, bauti omatisa biso kutu bagrade yango." Mwana moi na moi ya moi te, zonction ekosala nini? Ekoreni eumela te, ereni. À part ça, monde ya butu mpe ekosala mpe elamba basali moi bango. Sikoyo mingi basala nini? Bautiliza bamannequin oyo ezoloba wana, parce que bayokani na bango, baza na esprit ya séduction, bapesi bango, baye kokotisa yango mpo ya misu esalemaka neti etali ekoma moto wana ye mo aza couture te, mais asala bilamba, abimisa yango, et puis bilamba moko mpe eyesa nini? Erene. Donc ekoko, je m'excuse, eko kosalema mpe bongo. Est ce que bato mpe oyo bauta na monde ya butu neti basirene bakolata mpe mika moto aye mpe na moi po akotisa séduire bato na elamba moko? Mama Tifani, jale nabeta lisolo moko na parcours ya vie. Na nosala na bar, surtout bato baza na makala boye, bayebi bar moko rena koma oyo afulange. Nga nazalaki gérant, naosala na bar, navanda boye, namoni mwana mwasi ya pembe akoti na bar. Bar na biso yali na succès, bamasasi yango ebetama kuna, oyeteka masanga moto, ebimisika na mai du epesi efongola ofongola. Alors mwa mwasi wana akoti, napusana pembeni, mama, Dieu me voit, zolo eza te, monoko eza te, kabisa pa pa suki na ye ntina loketo suki. Akoti, atali tali tali, amoni kiti moko ezali vide na table moko boye, ake kovanda wana. Sikoyo coïncidence, na table wana nayeba na garçon moko komene Frank. Nakepi na pembeni, abenge Frank, yaka. Aye, natuni fi avanda wana oyo, nayebi te soki mwasi ya masala, nayebi te, tuna masala soki mwasi nayebi te soki mwasi ya Frank. Moni, nabengi ndeko na nga moko tozalaka na ye wana, dada, napesi ye mbote. Na toye na ye po bayebaka oncle na biso, toye na ye, dada bisa yo bima. Fi wana abimi, kobima abimi, akomi na porte, atali biso, apusani 10 mètre, alimo. Donc ça veut dire basirene oyo babimaka mpe baye, mais basali nini? Balati bilamba moko mosusu balataka. Asala sirene na ndenge ya butu na ye, alati elamba moko boye, apesango valeur. Mais mosusu mpe mingimingi nde babi mingimingi bautilisaka bastar, mpo soki bato baza inconnu balati, bondima yango te. Vomie bastar, mama, nakolata kaka na gulu chemise awa, naotamba mikolo ya moto alanda te. Mais soki star mo alati bongo, omoneki bastar ya nini, bastar na bamannequin, mpo baa bato baza na bacontrat na bango. Merci beaucoup, Meme. Ndenge olobaki, olakaki tokolobela oyo etali bamaquillage, bamaquillage ndenge ekosala mipala makasi. Papa Gelor, comment ozali koassocie maquillage na likambo etali marché de la nuit? Ekomi ndenge nini? Bible elobi atako Ester, ntango akenda koluka libala, bazalaki ebele, basi bapesa bango mafuta, bapakola mpe baya kitoko, ntango mokonzi akomona alula bango na mafuta bameka banini, esalaka mwasi alonga na beauté moko boye, akóma na beauté mosusu oyo ekosalaka mobala atire. Ekomi marché ya butu na lelo nini? Mama Tifani, nakotindela foto na ngai ya mariage, omona mwasi na ngai aza kitoko soki ndenge te, mais aza kitoko mpona nayebisa ye. Nabomoni jour ya mariage, nayebisi mpo moto alatisa biso, mama leki na ngai aza na salon la main dans, napesi mbote. Nalayebisi mama leki na biso, soki botyele sile, soki nafungoli boye mpo na bana, soki nafungoli boye, nakoyebisa sango eza ye te. Et puis j'étais catégorique, ozo comprendre? Biloko wana eyekoma, bamoni ke beauté naturelle oyo Nzambe asali biso ekopermettre te. Alors il faut to séduire. C'est ça l'esprit de Jézabel. C'est parmi les sept esprits qui dominent le monde. Comprendre? Nous avons l'esprit ya Léviathan. D'ailleurs, totanga un jour mosusu. Les sept esprits qui dominent le monde. Esprit ya Jézabel etambolaka na attirance. Cela veut dire, il faut azala taille. Est-ce que oyebi te ke eza ba fille bakenda kosokola bango? Est-ce que oyebi te ke eza ba fille bakenda komase bango mpo kaka créer taille? Bazali. Toyebi mpe ba place yango bakenda. Oyo mama sokola nayebi, oyo mama taille nayebi. Toyebi yango biso nyonso toyebi yango. Alors biloko wana ya nini? Basali yango mpo na nini? Mpo influencer bato. Lelo ba mama na ngai papa kisa auti oloba awa bato basala avc wana sinda papa omona ke papa auti mosala mpo destination ezala ndako papa ake azozala séduit na bana oyo wana bapakoli ba biloko wana. C'est ça le travail du diable pour détruire le couple. Comprendre? Yango ngai na ba principe na ngai na ba principe na ngai nalobi te ke eza bon soki namoni mwasi atobeli eza lito mibale na olande te namoni da mwasi namoni mwasi atatola bapati emonana oyo namoni da mwasi namoni mwasi atie foin mwasi serieuse mosusu akangi chaine na lokolo okomi nini ntaba baka lokolo eza mbwa baka singa lokolo ngombe Okomi ngombe to meme. Donc c'est un peu ça. Alors biloko maquillage eye ko dominer pona elongola batu na ko confiance ya Nzambe. Pona kolakisa ke Nzambe osala nga mabe. Vaut mieux nga naluka elongi mususu. Mais est-ce que oyebi ke eza mutu soki otie boye make up otie na ye boye deux personnes différentes. Oui. Or biloko wana eza biloko basali yango na Londres nauti oloba yango awa. Objectif ezali balongola bato na presence ya Nzambe. Biso ba chretien okobanda kosambela ozotoka mayi miso ezobima mais soki moto atie make up sambela toka mayi miso ebima akoma niveau wana te. J'ai vu kutu mama moko azosambela afukami mais akota Facebook soki WhatsApp. Ce sont des choses oyo diable ayeli biso mpo elonga biso na presence ya Nzambe tomikota. Conséquence na yango eza nini? Conséquence na biloko wana d'abord distraction. De deux, derrière chaque chose il y a un esprit. Nalobaka yango même la fois passée. Ntango tozosalela biloko wana nini, toza na facilité ya kokoma faible d'abord na prière. Ozo comprendre? Moto azolala azo penser kaka ah, jour nini nakosala nakotia make-up. Moyen asambela bien eza te. Mama, est-ce que oyebi ke eza na religion moko entre parenthèse abana kota na conséquence. Eza religion moko ebima eyati na Congo comme un homme. Nom elati nouvel ordre mondial. Na nouvel ordre mondial wana baloba boye. Pas une maison sans notre argent. Nabi pas une parcelle te. Nabi pas une maison sans notre argent. Comment? Ils ont utilisé plus la télévision. Omona, naopesa exemple, film ya Nigeria moko, film pour ne pas dire Nigeria, film oyo ya batepeta na Swahili, na Lingala. Ezobanda 16h ti 18h. Or, Bible elobi soki ntango toyokona pene na Nzambe, Nzambe akitisa ba ange mpo asala nini? Bapambola. Mais moto alandi elongi ya film ya ti 18h. Heure moko mpe heure eleki, moyen asala eglise eza te, asala nini? Ake na ye. De deux, ntango aye retard, lipamboli akende ebandela eza te, azala suka. Et puis il faut ozala concentré te. Mama tuna meme ba sœur d'église, dimanche oteyaki nini ayebi te nakanga na lisolo ya film. Omoni nouvel ordre. Na butu moko kutu na mpe mosusu chaîne yango mpe ekanga soki patron akufa. Batie biso film botali film ti elali babi kosala wana bosambela malamu eza te na tongo na film yango esuka ya ndenge mpo na nini kaka osambela ya ba stratégie bazo diminuer dose ya vie de prière na ba maquillage wana. De deux, na ba actes tozosala ya kolinga yango, oyebi soki moto alingi eloko mingi akomi monguna nango, akomi esclave, voilà, esclave nango, mowumbu, c'est ça lingala, akomi mowumbu nango. Ntango akoma mowumbu nango, oyeba ke ntango moto wana asali biloko na ye, atia yango na marché, soki asalaki alliance ke bato bakosalela yango, bakolongola ba armée na bango, soki balongola ba étoile na bango, yeba ke eza mpe moko ya biloko wana. C'est un peu ça. Merci beaucoup papa Guelor, tokomi kokita moke moke malembe malembe. Mais likolo ya ba marché de la nuit tomona oyo babetaka tatouage. Maquillage ezali, tatouage ezali. Mwa moto abeti tatouage, abeti batatouage ya basili mpe ekoma. Quel est l'esprit qui anime derrière ces actes? Na tatouage, hein? Eza demo na wapi? Soki omona ye, eza demo moko. Soki oza na date na tatouage, olinga olinga te, déjà oinvite na vie na yo na bandeli na tatouage. Soki oza deja na tatouage, eza na demo moko, olinga olinga te, obengisi deja na bomoi na yo. Mpo na nini? Mpo ye aza na connexion na baesprit wana, comprendre? C'est ça. Alors demo wana yango aza plus demo ya oyo azokota mikolo oyo ya babenga demo ya kama. Batravaillation demo ya kama, kama wana azwa mingi baadolescent mwa de 16 mata ti ba 18, tutututu wana. Yango wana omoni ke ezokomisa bana mingi bakuluna ya ba age wana. Tala, la plupart ya bakuluna, omona koma na bakuluna, ozo comprendre? La plupart ya bakuluna, soki bayi bakuluna 10, 8 bakoma baza ba tatouage. Ce sont des esprits qui viennent. Yango ekomisa bato babiloko wana. C'est pourquoi soki osalaka yango par ignorance, koyambi Yesu, bondela Nzambe. Soki mwa olongo yango eza olongo, soki mwa olongo eza te, bondela Nzambe, akocouvrir yo, akokomisa yo flamme de feu. Moye balonga yo eza parce qu'il y a des frères. J'ai un frère pasteur, avant bongo motema abeta tatouage na ye, mais moya kolonga yango eza te. Mais ngolu ya Nzambe, kaka mawa ya Nzambe ekita likolo na ye, moye a l'esprit wana eza na contrôle na ye eza te ti lelo. Mais ya de me bamaladi mingi tozobela eza du ya batatouage wana, biloko tozopakola pakola wana. Mama limbisanga, nalobi te ke eza mabe. Nga depuis 2006 ti lelo napaka mafuta te. Napakolaka tube moko boye jour ya libala na ka jour moko ya libala, ti lelo napakola mafuta te. Nasala place kompani moko mafuta na liye te, nazwa produit basala mafuta ya tiawa, nazoki nde banda wana. Même bato basala na baproduit wana, so moto akoka mafuta soki bauti bimisa, bato bacoko bauta nini wana mpona basite banini. Mais au moins baoyo peut-être baza badoyen na bakompagnie wana, bapakola mafuta te mingi. Couple baproduit basala mafuta, so okoti na laboratoire, mama, okopakola mafuta te. Surtout mafuta ya Kinshasa, hydratant na hydroquinone, eza pousse mo boye kaka tumba, eza toxique makasi. C'est un peu ça. Alors nanoloba ke soki eza na banini wana, oza deya na baalliance ya bademo oyo bakoya kopesa yo esprit ya kama. Kama wana akoya na vie na yo mpo na séduction. Okóma na niveau ya ke bana basi lelo bazotambola, tala basi batambola bamoto bato bapine na bana bamoto wana. Tala bana oyo, bana basi balala libanda, batatouage, babila bamoboye kaka e avenir ya bana wana. Nzambe asalaka ngolu. Merci beaucoup. Awa tokomi mpenza kokita na émission na biso, tokomi na suka na émission na biso. Papa Gelor, nini oyo oyo bomeli bana na Nzambe na oyo etali marché de la nuit? Bon, comment okoki kos'échapper na marché ya butu, bazwa bateka molimo na yo te, bateka bomoi na yo te, mpe bateka bomoto na yo te? Eloko nalingi koloba d'abord, omoni biloko tolobaka, bato mosusu balobaka mpe tozokumisa Satana, tozokumisa. Non, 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 tozoprévenir de sorte ekomela biso te. Omoni, tofungola baporte te mpo makambo esa nini ekomela biso. De deux, tozokumisa Satan te, toyolakisa ke il peut faire dans la vie d'une personne, mais Jésus Christ est plus que lui. Alors solution ya biloko ya nyonso, koyamba Yesu na bomoi na yo. Okoyamba Yesu ya solo, so yambi Yesu ya solo na bomoi na yo, omona ke biloko wana. Nayoki mpe exemple ya frère na nga moko, aza lelo pasteur, aza tatouage, mais biloko ya zuna efete likolo ya vie na ye. Mpo ya nini? Mpo ayamba Yesu. Baoyo baza vie wana, so mwa olongo eza longo, so mwa olongo te, zongo epai ya Yesu. Yesu akocouvrir na grâce na esele te. C'est ça le message. Alors prochainement, nauti koyoka ozoloba likambo ya papa, tocontinue soki kobakisa bacondoléance. Papa akufaki, mais na préféré tolobela likambo etali baorganisation funéraire, ndenge ezalaka 40 jours, po ani tolaka uniforme. Tolobela yango prochainement. Merci, tokomi. Tokomi na suka na émission na biso ya mokolo ya lelo. Numéro ya téléphone et puis mot de la fin. Numéro ya téléphone plus 243 90 41 91 931, 90 41 91 931, yango wana. Alors, mot de la fin: Yesu Masiya, toza na période ya Pâque. Yesu Masiya amikitisaki, ebongo akoti na temple, apanzi bachangeur, apanzi bato banda koteka. Ntango mosusu bato bakomprendre eloko wana te. Na ntango ya kala, soki moto asala lisumu, il a fallu asala sacrifice moko mpo na lisumu na ye. Jésus voulait dire que lisumu, dossier ya lisumu eza su traité na nyama te, na mbongo te, na pigeon te, so na nini te, mais ekomi na ye moko. C'est pourquoi yo ozoyokanga, yamba Yesu na bomoi na yo. Il est la solution et la seule solution mpo na makambo nyonso, parce que lui c'est le chemin, la vérité et la vie. Merci. Merci beaucoup. Elobi, disons, berger Kelor, que tokoya tokolima makambo comme funéraire. Bato ndenge osalaka baobsèque, bamatanga, banini, 40 jours, kolata bauniforme, tout ça, tout ça, tout ça, tout ça, makambo elekanaka na kati, boyebaka yango te. Sur le plan spirituel, soki otalaka physique, mais sur le plan spirituel, abi aza na mabombami oyo akotalisa biso mpo tofongola miso na yango. Tikala branché, abonnez-vous massivement na lenazaréen.com. Donc bosabonner na se wana, bosabonner mpe partager mission kata partout sepeli sur tinde. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te.